Rêve bolali, bolobi ke tozolota, tomeka nanu kotanga nkombo na ye, totala ndenge nini epesa, parce que cette femme là n'a jamais été dans la vie de Matalana. Nalobi nango eloko moko te, nafingi motu te, mais naorappeler bino kaka na monde ya Matalana, cette femme là atikala kozala jamais. Mama wa taifa. Entourage ya moto wana eza kaka bandoki na bandoki. So otali makambo eleka na internet nsima liwa ya moto, tu vas comprendre que entourage eza ya bandoki. Eza entourage wana nde fanda makita mpona kodétruire bato, makita mpona kodétruire, chercher comment détruire, piétiner pour la vie. Mama wa taifa, Ejika TV. Bo bango bablakaki biso mpona mamasi, boza wapi? Bokozela ti bokolemba. Quand je vous dis il y a des femmes et des femmes, cette femme-là, elle fait partie parmi des femmes capables et des femmes. Bokozela ti bokolemba, parce que na monde ya matala na botikala omona ye te, na monde ya snap botikala omona ye te, ata na pede moko te olobaki nga natambola na Cindy Le Cœur. Mama wa taifa, Ejika TV. Ya biso mopao likambo na moto te, ya biso lipao mopao likambo na moto te. Bafingifingi, balobilobi e alobi na eloko te. Atuka okotikala koyoka jamais bétise na kati, okotikala jamais koyoka ba n'importe quoi na kati ya JK TV News. Ya que la vérité, on parle actualité musicale ya mboka na biso. Merci beaucoup. Topesi matongo ya Fabrice Timambe na nsima ya caméra. Tolobi na bino boya bafani ya Kofi ya monde entier, bavrai ya bamasi ya mokili mobimba. Bato tu basoutenaka Cindy Le Cœur, mamasi grand prêtre, mwasi atika donc première élève ya académique ya JKK. Mamasi abima kuna distingue, abima mpenza na bapoint ebele makasi, akosakana te. Bolobi botomboli ye, ye komatala na ezalaka te, ye kosnap ezalaka te, ye komakambo soki akosala discussion to discute na tota ezalaka te, ye kolobaki na ya koprouver oyo bolobaki eza yango to ezalaka te, ezalaka mpenza te. Kuna eza ke oleki ye moko, yeka nde oyaki na luyengene ndenge mpe osaleli okozonga. Alors je voulais d'abord féliciter Mopao Mokonzi mpona tournée na ye na Australie. Façon eleki kitoko, façon Mopao abeteli yango, façon Mopao asaleli yango, asali yango kitoko makasi. Tournée wana eleki, ye azalaki na ba traumatisme makasi. Ça veut dire que ezalaki na bato moko bamibongisaki mpo badétruire Mopao, bamibongisaki mpo badétruire comme l'habitude ndenge esengeli kosalema, mais esimbi te. Lelo vérité eye kobima, mais tozomona bato bazofandela yango te, kaka bameme bandoki, bameme bato ya mitema mabe bafandaki na vérité mpona koloba à propos ya Okoko. Mais lelo Okoko, soki na Fally, soki na nani, bake soki na justice, nkombo ya moto atindaki Okoko eza te. Tokomi koyoka ke Okoko azalaki moto ya liboma, tokomi koyoka ke Okoko azalaka na problème ya mutu, tokomi koyoka boye na boye. Mais bandeli nalobaka na bino ke ezali buzz, eza buzz na bango, bapreparaki yango mabe. Bayebaki te ke buzz na bango ekobalukela bango, bayebaki te ke bawest africain bafandaka, bazelaka actualité moko ya Congo mpo basala nini? Babimisa manzaka. Ntango bamona actualité wana, bayebaki te ke eza buzz moko babongisi. Même makambo ya justice batie en place, eza nango kaka baje. Pourquoi koluka moto asali mabe te? Pourquoi koluka moto aza na mabe na bino te? Pourquoi koluka moto oyo asali ata na makambo na bino wana aza na kati te, kotia ye na kati? En tout cas, ça fait mal et puis ça dérange trop. Nalingaki nakanisa, namona mpe ke bato bafandaka na bakiti bazovimba tellement, bakanisi kene bango mpenza nde baye na bamatière matière. Et puis bato wana bazala ndenge bazala bamama na escroc: naza na matière, naza na matière, naza na matière. Yango ata balobi ke baza na matière ya président de la République, natalaka ta te, namonaka te, nayokaka te, mpo nayebaka kaka kene ezalaka eloko te, ezalaka déjà biloko eleka ya kala. Parce que motu moko akozala lelo ogute awa, lobi ogute kuna, lobi ogute tetetetete, ezalaka te. Donc boyaki kaka na mwa babiloko wana mpo boremplir, parce que boyebi déjà ke nonde toza boye, neti lelo toza le 22, lobi le 23 YouTube aclôture, tozo remplir formalité ya mbongo na biso. Alors mpo mbongo na biso ekoka, fo Kofi be Cindy Le Cœur. Bo bango bablakaki biso mpo na mamasi, boza wapi? Bokozela ti bokolemba. Quand je vous dis il y a des femmes et des femmes, cette femme là elle fait partie parmi des femmes capables et des femmes. Bokozela ti bokolemba, parce que na monde ya matala na botikala omona ye te, na monde ya snap botikala omona ye te, ata na pede moko ta olobaki nga natambola na Cindy Le Cœur, ba bato babikilamu, ata na lele moko te olobaki no nga nazala master ya Cindy Le Cœur, azala te même dans un rêve. Esika ba double sim batambolaka, cette femme là ne met pas de pied. Elle, c'est la femme des ministres, elle, c'est la femme des boss, elle, c'est la femme des présidents, elle-même elle est la présidente. Siko na monde na bino ya salite, ya potopoto, ya bavoice, ya banganga, ya banani, bokozwa ye ndenge nini? Et puis bobanda komeka, botala dimension ya bafana mama si ezalaki par rêve. Bolali, bolobi te tozolota, tomeka nanu kotanga nkombo na ye, totala ndenge nini epesa, parce que cette femme là n'a jamais été dans la vie de matalana. Nalobi nango eloko moko te, nafingi motu te, mais naorappeler bino kaka na monde ya matalana, cette femme là atikala kozala jamais. Soki mama si abimisi motu na ye, yebaki eza mpona kosala promotion ya loyembo ya mobali na ye, ye eza mpona kosala promotion ya baloyembo na bango to loyembo na ye moko to album na bango eza sur le marché platinum. Yango bokomona mama si abimisi motu. Soki eza bongo te, bokotikala koyeba te azalaka to azalaka te, boyeba yango te. Dernière image, dernière publication ya mama si eza mpe babimi ya kosalela biso ya mobange na festival baosala na Londres. Yango nde mama si abimeli mpona koexpliquer ke bafane na nga, bavéritable fane na nga boya, bafane ya Quartier Latin boya. Oza fan ya Mopao Mokonzi depuis bomwana ntina ndenge okomi mokolo, bozalaka fan ya Mopao Mokonzi. Yaka, nayaka na nga Londres, mais nakenda na cadre ya kobeta mindule te. Mbala liboso nabeta mindule, bavrai fan ya mamasi, bavrai sous-marin ti mamasi ale, boya tokekota. Mbela ya suka sali yango wana. Bokwakuli, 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 bocréer bafaux compte, bocréer babiloko ya biloko na ndenge na ndenge, esalemi show lefa esalaka mpasi ya so ozobunda na motu orépondre yo te na ye na Mopao. C'est comme si bayokana. Mopao akoma tala nga so nazala tala Félix Wazeko alingaka aluka makambo nsima Mopao. Mopao atalika ah, yaya kande mindule ekoma pasi, kande nga mona obatelakisa manga na nga na pasi. Ndeko na mobali ofanda na yo uta soki wapi, nga na ya napesa okistamanya na opesa na ngai yo te. Loba, lamba ntango nyonso nakoya te. Aza wapi? Concert na Paris ebetami, babiye ezotekama, asasali soki sol wapi asasali yango, asali eloko moko te. Vous savez pourquoi? Kimia ya Koffi Olomide elobaki na opeso makambo te, na opeso actualité te. Voilà, na bamoto ya biloko nde bofandaki, bozodondwa na bofandi mpenza, bapa eza na bababesi, eza na bababesi ya tere. Natali nga bi oyo Nzambe seke makambo ezobima koto eza ya somo, eloko te ya sika. Natalika nga, tala bafemme insensé, tala bandoki ya basi oyo, tala bandoki ya basi oyo. Na makambo ezoleka tout autour ya baninga na bino basi, ekoteya bino te. Makambo ezoleka tout autour ya baninga na bino basi, ekoteya bino te. Parce que ezali mokolo ya liwa na yo nde bizaleli oyo ekolanda. Omoni ba musicien oyo bofinga lelo, omoni moto lokola Koffi Olomide, yango balobaka jour ya liwa na ye bokotikala koyokaka takte nini te. Jour ya liwa na ekozala kaka une fille, une fille, une fille, une fille. Mpo misala Koffi eza ebele, ata babandeli bakochange meme trois cahiers mpo batondisa yango mpo bapesa explication ya mosala ya Koffi Olomide. Bakofandisa mpenza bo balobi te esengeli tofanda, tobandela, tobandela, tobandela mpo topesa le véritable identité de Koffi Olomide, parce que là ce n'est pas quelque chose de blague, ça c'est une autre chose. Je dis donc que ça c'est une autre chose, c'est une autre monde. Là-bas il n'y a pas de blague. Là-bas ce n'est pas monde, je ne sais pas où, comment, je ne sais pas, il n'y a rien de ça. Là-bas, là, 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 donc, tant que yo zo koma place wana, obite ah place wana otelema te. Parce que bino moko boyeba ke no oyo wana na ye, oyo na oyo ekokani te. Parce que bomoni ke no biso na bino tozalaka différent. Tala bwana matière ya bondoki, matière ya soto, matière ya Sodome na Gomorre, matière ya misuni ya bato, matière ya kobomana. Est-ce que bomoni nani afandi asali yango live? Makambo biso tosalaka eteya bino. Parce que moi je ne me trouve pas nakende kosala live ya eloko moko boye, omona yango ata ntina te. Live ya bandoki, live ya bato ya mitema mabe, live ya bato babanda kobebisa vie ya bana bato, live ya bato bainitia ba vie ya bana bato. Parce que monde ya bongo, mama si bokotikala komona ye te. Et puis chose grave, Koffi Olomide c'est le maître. Nalandi bato bobanda kobenga banzambe, baobeta ba histoire, bato bakotisa babwaka bango libanga ya liboso eza Koffi Olomide. Mais bango mpe baza kofaire partie na bato oyo basalaki bakweyisa Koffi Olomide d'une manière d'une autre. Koffi azopumbukwa, Koffi azomata, moto moko ta oko kosimba Koffi te, bokoka pe te, parce que Koffi asa adopte mode silence. Et puis ya ye eza ya monoko te, to ya kolakisa te ke te adopte, alobi tika misala na ngai esala nini eganga. J'avance, je ne recule pas, je ne suis pas camarade de quelqu'un, je n'ai pas quelque chose à donner à quelqu'un, moi j'avance. À ne pas oublier que hippodrome ezali koya, ezali koya. Nga nakanisaki ke makambo oyo ezoleka oyo tokomona makambo ya sumo, parce que niveau bolakaki biso, niveau bolobaki, nga nakanisaki ke na kati tokomona makambo ya somo, biso moko tokokoka te. Mais nafandi boye natali, namoni eloko ya malonga te, naseki. Nalobi ke eloko motu ye moko nde akomisaka yango ya ntina, lokola biso moko tokomisaki eloko wana sans ntina, boye ezwa valeur eza te. Lokola tokomisaki eloko wana sans ntina, moye ezwa ntina eza te, ezongika ntina te, eza ntina te, ntina te, eza ntina te. Boya lisusu bofandela bapanel, boya lisusu bobimisa mosusu. Bino bandoki ya bamama ya basi oyo bolobaki ke boza na banini banini banini, boya nango toyoka matière eza te. Na bato bafuta bino bambongo ekendaka nango dans le vide. Mopao avec sa tendre épouse qui est Mamasi baza ko se préparer na mobange ya concert, mobange ya concert na ndenge ya kosakana te. Bazoloba bien quartier latin nyonso mobimba oyo yoka mpenza ke ba véritable chanteur, ba véritable chanteur zungwa ma famille ya Loyembo. Moboko ya rumba, moto asimbi ngwendo ya rumba congolais, so bokebi mpe te, akokende mpe nango, parce que bato lokola ba Koffi Olomide, so bake, bazonga lisusu te. Oyoki, bayaka ka elema moko, soki mpe akiaki nango na mosala na ye ya kirumba, na mosala na ye azoprépare mopango na concert Hippodrome de Vincennes de Paris. Septembre eza mosika te, tozokende malembe malembe, kokende kokoma malembe malembe, kokende kokoma petit à petit, tokende kokoma. Ntango tozokoma, ezala concert ya histoire. Nayebisaka bino keno ole botya bapiège, boluka badossier nini bokocréer mpo boempêche concert wana. Bosala bapiège te, boluka badossier te ya kocréer, boluka eloko moko te. Concert wana ebetama place bomona capacité mpe pouvoir ya Mamasi, place bokomona capacité ya Kiyesingi, place bokomona capacité ya Quartier Latin. Quartier Latin eza na banani? Est ce que yo yoyoyoyo okoyemba lokola bavrai dieu bana Quartier Latin? Est ce que yo okoloba lopoto lokola bavrai tonton bana Quartier Latin? Okoka te, okoka te. Donc ekozala mpena kino Quartier Latin ezoprésente meilleur nango. Siko tunanga nini? 100 000 places, 100 000 places na Congo te, na libanda mboka. Siko yokanisa biloko ya bongo. Siko biso toye kofanda, toye kotala te mpo boétouffe eloko moko boye. Eyebes bino moko bokenda koluka, bino bosala boye, boya bimisela biso ya biloko ya boye, distraction ti. Nous, on est dedans, on est avec vous. Bokobeta babiloko nyonso bolingi, mais biso eloko intéresse biso eza ka moko, eloko intéresse biso eza ka moko. Tokoma otelengana na biso na bino, tokoma otelengana ka na esange kabwe, tokoma otelengana ka na esange kabwe, tokoma otelengana ka na esange kabwe. Biso nyonso tokotelengana kaka ka bongo. So balobaka na esange soki wapi, tokoma otelengana kaka libanda ebale ka po totelengana kaka boye. Toyeba te tokotela wapi, tokobimela wapi te. Voilà. Tozoyeba te tokokotela wapi, tokobimela wapi te. Pourquoi? Basuccès boluka okomaintenir yango lokola Koffi ya maintenant ya ye. Lelo toza na 2024, 2025, makambo ezoya. Quartier Latin mobimba, Mopao na libota na ye mobimba ya Quartier Latin, so toza wana mpona kozala na nsima na bango. Alors tozelaki, tomona bino te, tokanisaki, mais tomoni bino te. Boboyaki kosalela biso batapage na makambo na bino ezoleka. Est ce que otikala omona ata mokolo moko jika afandi, alobi te nafandi nabeta lisolo ya bino mpe nabeta te? Tant que bino bozalaki, c'est pour vous dire que no entourage ya moto wana eza kaka bandoki na bandoki. So otali makambo elekana na internet nsima liwa ya moto, tu vas comprendre que entourage eza ya bandoki. Eza entourage wana nde fanda makita mpona kodétruire bantu, makita mpona kodétruire, chercher comment détruire, donc piétiner pour la vie. À part vous, kombo mosusu te ebetama, parce que kombo na bino nde epesaka bomoi. Sérieux, bino kombo na bino nde epesaka bomoi. Jamais de la vie. Vieux Rambo otikala mokonzi. Mama Sia otikala reine numero 1. Bokoki kokende bosangani na baenemi ya kala, bosangani na bato soki ya ndenge nini, nanu bobondi bino na bino te. Soki ntango kokóma ntango ya kobunda bino na bino, na kokroiseka maboko na bandi kotala bino, notala ndenge bobunda. Biso tozaka wana, naprometaki bino ke bobimisa eloko te, parce que babimisaka eloko bapesaka valeur. Totali bino, to observe, tomoni eloko eza te. Le vrai Mopao avance le samedi ici, la reine mère, mama de mama, la femme légitime, meilleure chanteuse, meilleure voix féminine d'Afrique. Elle a ses mamasi. Atia makolo na ye mpe akosimba micro na ye liboso ya bamindele mpe bato mwindo, akolakisa de quoi elle est capable, de quoi elle est. Akomanipule micro ndenge amesana komanipule yango na afro musique internationale. Alors bafani tu ya Mopao ya Londres, tozelaki babo bavo vovo, tomoni eloko te. Biso tout alakeleli rendez-vous moko, c'est samedi. Ouais, rendez-vous ezaka moko, c'est samedi le 24 août de ce mois ici. Bokoketa Mamasi, bafani tout ya Mamasi ya Paris, il est temps bobanda kose déplacer. Basingilove tout, il est temps. Boa na Paris, boa na Suisse, boa wapi, tokotaka Londres déjà, tokotaka. Bakombata tout ya Mopao, bamouri ya la bonne musique, tout biso tout kuna alakeleli moto atikala aza te. Samedi ekozala opesi mbwambwa ya boye, parce que kuna nde makambo. Lelo lobi toza live mpe tozala na émission, alors soyons concentrés. Bayuma nao baleli te, baolela Nzambe ya likolo, Nzambe akofeli be oyo heure moko ntango tomonaka ye boyaka bofingaka ye, so totali boye tobimisaka mai ya miso. Aza juste, amatisaka mpe akitisaka, eza tour na ye, tour ya bato basalaka makambo na bolamu. Bolinga bolinga te, akozalaka wana. Bolinga bolinga te, kombo na ye ata bosangani mingi bokoka te, parce que de la même manière bosangani, de la même manière todécouvrir bino. Je vous aime, je vous adore. Double sim, boépargnaka mère ko. Bye bye.